Oyo la mbila euti Mbanza-Ngungu, renfort euti oyaka sikoyo, basangani na population, balobi ke bazo dégager la police ya awa, bazo se diriger vers Rawbank. Sikoyo na mosika na Masamuna mpe population eza kuna plein. Na Masamuna population eza plein, donc plein lisusu plein koleka. Population yango oyo eza pena plein, se mobiliser kaka na kati ya terrain. Lelo eyinda kaka, lelo eyinda. Balongola tous les policiers oyo baza ya miyibi na bakomanda na bato bazambisaka na baleki lido, toza na bango besoin te, olongola bango awa. Salaire ya 100 $, oza na 25 ndako ya kitoko na bahotel, mabutu bango moto bakotela bato na bandako. Oyo na centre commercial toujours eyindi lisusu, mituka wana euti koya, euti Mbanza Ngungu, nde population etomboki lisusu, ebimi na balabala. Kuna mpe bayambi bango, moni kuna sufe, moni kuna mpe bayambi bango, kuna mpe bayambi bango. Ah, toujours na awa juste na entrée ya Rawbank. Oyo awa. Ye mpenza avandi mpe trop.